Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu, shalom libotam nene katina Yesu Kristo. Tongo elamu na mabota nyonso. Une fois de plus, tozawana les compagnons de Mardoché na katina programme na biso matinée de victoire avec Jésus-Christ. Matinée de victoire avec Jésus-Christ. Pour nani ka Jésus-Christ parce que il est la source intarissable. Pourquoi seulement Jésus-Christ? Parce que c'est lui-même qui a dit dans sa parole que sans moi, vous ne pouvez rien faire. Pourquoi avec Jésus-Christ? Parce qu'il est la solution et le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Yangwana, on a besoin de Jésus-Christ. Ce matin, une fois pour être tozala secourir n'a pas besoin d'abisso, une fois pour être tozala vraiment béni, une fois pour être tozala vraiment délivré, visité et touché. Yangwana, sans plus tarder, j'aimerais tout ça la entrée et à présence naïe katinesika oyo parce que Bible le dit or le Seigneur c'est l'esprit et nous croyons à sa présence au travers de son esprit. C'est pour cela que nous allons saluer la présence du Saint-Esprit et nous le souhaitons le bienvenu parmi nous au nom de Jésus-Christ tout sambeli et keyanda bakamana kondo hobo sheke menibra katayebe mayendo boko monotizis kondo yanda bakamana mebrozo yeke menibra katayebe shinda baba yeke yanda bakamana. Bonjour cher Saint-Esprit de Dieu, bon Dieu Espírito Santo de Deus. Na ndimi na présence na yo na tongo na lokati na biso lo kola yo za na biso na ndimi eke prière o ekoleka malam yango to tikelu esika na yo o contrôler nyonso o sala nyonso pe o glorifier Jésus et na ndimi eke à cause de présence na yo et loko mon côté eko déranger biso na libérer makila pe na élever étendard ya makila et le bela biso lo sambo malam na tongo na lelo na kombo na Yesu Kristo. Ya tozo kota déjà pour na losambo tozo kota tolongwa bambetu ba Mardoché baza wapi tolongwa bambetu tolongwa bisika oyo ya ba distraction pamba pamba totika basani totika bilamba biloko nyonso wana et tokosala ngo pesima toyebi ke na tongo misala kaka ezalaka mais yo oyo oza dispo tango oyo ekozala sur lipamboli à moins que ozala na lieu ya service tamsukuna ekozala permettible te okoka na ko usar nini cellulaire na yo mais Nandaku Yaya, tu peux tout laisser pour nous accompagner dans cette prière. Yaya Katinesika Oyo, toza les compagnons de Mardoché. Ba Mardoché baza batoyo, balinga losambo. Ba Mardoché baza batoyo, baluka secours na bango pa na Nzambe. Ba Mardoché baza batoyo, tango ezo yinda, bakima ambango. Babi, il y a un Dieu dans le ciel, il y a un Dieu qui répond, il y a un Dieu qui agit, il y a un Dieu qui donne la victoire devant les combats. Yaya, nous sommes là, le Mardoché. Donc, toza wana e yinda e beba, to ebieke, toza na mosungi, toza na papa, toza na molobeli. Yangwana, ngai na yo, tongo nyoso yaya tango to koti lukape batu mususu bakoka na ko découvrir ba nini ba programme oyo ozo partager ba vidéo partager compartir yango et que ne musika yaya et belé a batu pe bazala bénéficiaire ya ba programme oyo ça sera une bonne chose et Dieu ne manquera pas de te bénir parce que mutu nyonso za ko arroser ba rosa kayepe yaya ko bosana te ko s'abonner. Bon s'abonner vraiment massivement na chaîne na biso ya YouTube et si kawana oku taper ebele ya ba vidéo et ko pambola susu bomo na yo et ko bakisa susu un plus na kati na vie na yo chrétienne. La page na biso pe TikTok ça porte le même nom, les compagnons de Mardoché et kunape oku ta ba vidéo oyo et ko pambola susu vie chrétienne na yo et ko bakisa susu un plus ata na vie il y a intimité na vie conjugale na yo. Vraiment Nzambe apambola bino tokota ba Mardoché na moni bino na ligne te boza wapi bokota déjà l'air na biso vraiment et si ekoki yaya toza awa tozo lobela na prière contre
tout esprit qui tourmente ma vie. Tout esprit qui tourmente ma vie. Yaya, prière contre tout esprit qui tourmente ma vie. Yaya, test de base na biso kuna eza na Job 32 verset 8. Bible zoloba, en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Yaya, tozoloba tangu nyonso, il faut que luka ko spiritualiser ou eza vie na yo. Ko lingate yaya spiritualité na yo ezala trop bas. Parce que combat est spirituel. Plus que ta spiritualité sera trop bas, yaya, tes ennemis vont t'opprimer. Tes ennemis vont dominer sur toi, ils vont marcher sur toi. Et c'est pour cela qu'il faut spiritualiser ta vie. Il faut que l'esprit supérieur de Jésus-Christ, le Saint-Esprit, et c'est lui qui va augmenter de jour en jour sa puissance. Et c'est ce qui te donnera la supériorité devant tout esprit qui peut se nommer sur la terre. Yangwana, yaya, tozo lobela. Sous-thème le ralentisseur de la destinée. Milimo oyo bayaka ko ralentir ba destinée ya bato. Et to comme déjà kotalisa biso but nini. Parce que chaque chose est basalaka eza pona but. Et loko nyonso to sala eza pona but. Même nous les humains, même les esprits. Comme le Saint-Esprit aussi a ses responsabilités et ce devoir, ce but dans nos vies, c'est de la même chose avec l'esprit malin. Le démon aussi ont des missions de but à accomplir dans nos vies. C'est pour cela que nous allons dire que de but. Tobande ko le bela but moko na moko et lelo tozo le bela troisième but. Pourquoi ces esprits viennent ralentir la destinée d'une personne? Pour nani balingaka makambu nyonso ya atrase, pour nani balinga makambu nyonso ya maka réaction nyonso ya malamu oya mutu baza ko empêcher yango de bonnes choses, baza ko empêcher yango, baza ko ralentir yango pour être mutu azwa yango te na tango oyo ya za nango besoin, mais mutu ya ko zwa yango ya il est déjà fatigué, aza su ko se pense, aza ko kanisa nango te, et si possible peut atikali ko simba yango te. Mais cela ne sera pas ton partage, que mon Dieu te délivre. Shalom ya mami, shalom mima, nzambe nanga pambola yo moi sikitoko papa Delino, okoti ya bwaka baba j'aime wana, koma commenter et ça la bien nzamba pambola yo, tongo elam na kati na libota na yo, na bana no nyonso kitoko. Yaya lelo tozo lobela troisième but. Oyo milimo oyo bayaka pona ko ralentir ba destinée ya bato. Troisième but pour être escalier pour les autres. Troisième but pour que l'homme devienne ou soit escalier pour les autres. Donc but oyo bazo ya ko ralentir ba destinée ya bato ezaki pour mutu akoma escalier pona bato mosusu. Ésaïe 52 verset 23. Tokota yaya, tokota déjà, makambo se bandi, tozo démarrer déjà, kota déjà, kolanda moi exhortation, maloba na nzambe esungaka parce que et kopesa yo susu ndenge nini ya kosambela malamu, goyanto susu na losambo na yo. Ésaïe 52 verset 23, Bible zoloba, tes oppresseurs qui te disaient courbe-toi et nous passerons, tu faisais alors de ton dos comme une terre, comme une rue pour les passants. Yaya Bible zoloba, bayini na yo, bato bazaki ko nyokola yo, ko konza yo. Bazalaki koloba, ngunzama bisoto leka. Et bazalaki kosaleke mukongo na yo koma lokola mabele penzela oyo batu basala nini batu banda koleka. Yaya maloba na nzambe eza clair, banguna, nous avons deux adversaires. Yaya olingo lingate na se na moyo ndenge na loba kaka banguna bazali. O luka bango likambo luka bango te bako lukoka makambo. Ozala na problème na bango ya se préserver na makambo na bango bako luka kaka nini oyo bakota na kati ya vie na yo. Lokola toyeba ka bango te yaya, on n'a pas besoin de se distraire
dans notre vie chrétienne. Yaya, il faut to lamuka na lo sambo. Pona nini, yaya bazawana nuit et jour. Bazo luka ndenge nini kaka, ke na domaine nini, basimba vina yo. Na domaine nini, ba bebisa vina yo. Na domaine nini, ba destabiliser vina yo. E bazawana, pona ko sala Bible lobi banguna na yo oyo balobaka na yo ngunzama bisoto leka e basali yo basali mukongo na yo koma nini e koma lokola mabele oyo nzela batu bazo leka yaya le ralentisseur de destinée il maltraite la vie de leurs victimes bazawana pona ko maltraiter ba vie ya ba victime na bango. Et bazo tourner bango comme des escaliers, c'est-à-dire le gens le surpassent toujours. Bazo tourner ba victime na bango, lokola ba escalier. Oyo ko saleke batu ba banda ko leka bango kaka. Donc batu baza na sima na bango, batu ba ko leka bango kaka. Muto azawana Yesi kaya azali batu nyonso baza na sima na ye donc babando leka ye ya komi escalier a komi lokola roulage ya kolakisa batu nzela mais ye azaka wana donc même les gens que lui peut former dans le travail et quand ça na musala azawana a former batu na musala batu baebi musala batu wana bazui promotion mais azakaka na poste moko wana batu bazo ya sika na compagnie do ya communauté mutu oyo éclaireur bo sala boy bo zongsa boy ba produit ba sala ko boy na boy batu wana ba yeta msu 2 mois 3 mois une année après bazui promotion mais ye kaka na même poste donc et comment ça l'appelle même les gens ont yé pe a pistonner na kati na ba faire batu musuba yaki zéro ba éviter ndenge ni akosa ba faire mais oye pepe mutu aye a pistonner ye alaki se ndenge akosa la ba faire au mona mutu wana ba faire ne comme likolo aleki ye azakaka na même position akoki pe ko aider tam susu batu a aider na vie batu asungi na vie ba komi batu de grandes personnes ba mati mais ye azaka na position ana bazo lekaye ya nazo samia na tongo na lelo ozala escalier te ba lekayo te na vie na ye akoko introduire même batu na kati na société ya sala kakuna e baza ko embaucher batu tamso azu ba CVP ya baninga akotisi e batu o ya akotisi le CV na kati na société ba ye wana 2 mois, 3 mois, 4 mois, tam sous salaire mati, mais ye salaire matakate. Bazu promotion, ye azo promotion te. Ba mite bango, ya kenda mitation te. Ba frère ya mission, ye koute loko wana, aye bakango te. Ya nzambe nanga délivrer yo. Soko za victime déjà. Ya ba milimo ba ralentisaka, ba destiné ya batu ya po ba komisa escalier na vie. Ya tike ke nzamba no la délivrer yo. Bako kosale ke même bana to bandeko o ya supporter yaya tam susu azalaka ndezi et pas ya grande sœur nae et pas ya cousine nae et pas so bandeko nae et pas ya mama leki nae mais ozomona ke bana oyo ye abokoli bana oyo asalelaki to bandeto loba asaleli kindezi yaya bana na bakoli bana na babali na misu na ye mais ye azaka wana donc pona nini basi ba ralentir ye azala escalier asaleli batu baleki ye azaka bongo asala basali to bukongone koma nango prince asaleli batu papa batu ba moni clair bakei ye azaka bongo donc bako ekozala pe ba amina ye otam susu a pesaki bango tam su quelque chose na école aedaka bango au moins tam suke bazaka tam susu ne lamba pa olata malonga te uniforme ezate sapatu pe ezate tam susu minerval azo futa azo EDP a futeli bango mais ya suki mutu ba destinaye et pas milimo az l'escalier akoko sala nyonso wana baninga batanga kina bango bosilisi pe classe
bazui ba misala bakomi bato minene mais omona ya saka na position wana et bakosala peke bandeko to mususu koto olo banesi ndeto voyager boye bandeko mususu to mususu baye sima na ye na mboka bapaya baye sima na ye na mboka bapaya yaya akota mususu orienté bango bazwa ta mususu eloko boye ta mususu asaleli bango ba démarche ndoso wana ezokenda avec succès aya po moni so bandeko baye sika tamso ayebi na epete mais akuti doyen moko aza wana o basi ba commissaire lokola escalier akolakisa bango CPF bokozwa boy balingi nini RG bokozwa boy nini mikanda nyonso kaka bato bazala na otamso carton sus okende kozwa boy ye aza wana aorientaka bato omote musu mikanda bosoluka bokotisa boluka avocat bosala yaya mais ye moko makambo na ye akotisaka réponse ezate akotisaka succès ezate akotisaka ya résultat malonga ezate basi ba apesi ye refi attention bala combien ba rejeter aye dossier atambala combien mais bato bongo pe elobelaki eloko moko te aluka nzamba comprendre que sa vie est en danger et il a besoin de la délivrance. Non, ça lui dit absolument rien. Et laisse-moi te dire ce matin, lorsqu'il y a des choses bizarres ou est-ce quoi acontecer na vie na yo, lève-toi pour chercher la délivrance. Il y a une main noire. Il y a la présence des esprits qui tourmentent ta vie pour que ta vie soit toujours le escalier pour na bande comme souche. Yaya akoki korienter batu ndenge tolobi okomone ke batu pe makambo esimbi mikanda pe bimi mais ye eloko moko te azo aider batu aza korienter batu aza ko supporter batu mais ils deviennent les gens qu'il aide, ils deviennent de grandes personnes mais lui-même sa vie ne change pas. Yaya Nzambe nanga délivrer yo. Nzambe nanga kangola yo mtoso yo kangai. Ce qui va kambo boza quoi acontecer na vie na yo. S'il y a présence de telles choses dans ta vie, yaya lève-toi dans la prière. Orienté batu, yo sungaka kaka, yo olakisaka batu nzela, mais yo moko viezo changer te. Olakisi batu makambu na bango changer. Orienté batu ba bongi. Yaya, oche batu na misala batu ba mati. Mais yo moko bando zawana. Ah, laisse-moi déclarer dans la vie d'une personne ce matin. Ya nazo déclarer. Et loko nyo so batien na kati nzoto na yo. Po ozala escalier to roulage ya batu mususu. Yaya, et loko wana ezonge la mutatinda yango au nom de Jésus. Manière nyoso diable a utilisé. Manière nyoso famille na bino ba utiliser. Po yo comme roulage. Olakisi batunzela libala bakoti libala yo tikali célibataire. Olakisi batunzela musala basali yo tikali chômeur. Olakisi batunzela voyage ba mikanda bake bazu yo tikali ka sans papier. Yaya eloko ane zonge la mutatia na nzoto na yo au nom de Jésus. Eloko nyoso esala ka ke ozala ka escalier yaya eloko ane retour à l'envoyer. Na lobi retour à l'envoyer. Retour à l'envoyer au nom puissant de Jésus-Christ. Yaya Nzambe akela mutu moko te azala un être humain pour qu'il soit inférieur aux autres. Te yaya. Nzambe akela mutu te po oyo ye azala kaka inférieur mususu kuna azala non. Yaya. Tokozwa kanabiso, tokozala kanabiso na même niveau ya vite mais Nzambe akela mutu te po azala escalier ya mutu mususu. Nzambe akela yo te ke po ozala na passe. Ozana minyoko, ozala kolela te. Biso nyoso tokoza na même niveau ya vite. Mutu mso akoza azozwa mingi, azozwa koleka, azozwa normal, mais minimum. Oh mutu akoko vivre quand même à l'aise, mutu akoko zala quand même une vie paisible. Yaya eza ovi Nzambe tindel biso. Nzambe a destiné biso na souffrance te. Nzambe atindi biso te to nyoko mato shishilar na sena moi oyo. Mais Nzambe atindi biso yaya to zala na bonne vie. Ce n'est pas ça qu'il a dit. Je souhaite que tu prospères à tous égards. Dans le domaine nyo so vie na yo, Dieu veut voir la prospérité. Ali comme on a sa bénédiction. Ali comme on a sa main
eza ko agir na kati ya vie na yo. Yaya, soki nzambe alinga sala yo escalier pour na batu mususu, c'est-à-dire tu seras richement béni et les autres aussi seront bénis. Soki nzambe alinga sala yo escalier pour na batu mususu, parce que ezamba batu mususu baza béni, nde na oti koloba. Mais minimum ya vie pour na nzambe, il faut mutinyo sala na yango, na pauvreté te na médiocrité te. Mais ce qui nzambe, il veut te faire ozala escalier pour na batu mususu. Yaya, akopesa yo en abondance pour batu oyo pe. Yozo sunga yaya bazala béni. Ezate ke ndenge diable azo sala to ba milimo oyo. Oza escalier pour na batu mususu, yozo pambola mate, mais batu o ba se servir na vie na yo. Lokola escalier baza béni. Non. Différence ezali. Yata unzamba zo sala yo. Ozala escalier pour na batu mususu. Ezaki ke oza nango ya koleka. E bato yo bazo za lokola escalier. Bazo servir yo lokola escalier. Lokola appui. Yaya. Bazo za la paix béni. Bazo za la paix visiter. Ba vie pe ezo changer. Yaya. Soki oza escalier. Mandaté, commandé, sponsorisé. Et pas il y a les esprits qui ralentissent les destinées. Yaya, okozala toujours malheureux, mais batoyo, bazo l'écran, l'escalier, nde bazo zala béni. Yawo nazo déclaré na tongo na lelo. Tika eke loboko na Nzambe. Oye sala eke Joseph. Azala escalier pour na bandekone mususu. Yaya loboko wana est localisé pe vina yo. Yaya okoma escalier pour na libota na yo. Joseph azaki escalier pour na bandeko na ye. Mais escalier selon Dieu. Et il est devenu une source de bénédiction. Il est devenu bénédiction pour na batu ebele. Libota na ekakate mais pour na Égypte mobimba. Grâce ya ba orientation na ye batu basala ki béni. Yaya tika ke na tongo na lelo. Que le Dieu de Joseph soit aussi ton Dieu. Nzambe ya Joseph asala yo escalier pour na batu mususu. Mais milimo o basala yo escalier te pour na batu mususu. Parce que ceux qui basala yo escalier pour na batu mususu. Yaya yango comme même na servitude ya famille. Yo moko zo nyokwama mais batu zo sunga bazo bonga. My God. Yo moko zo lela. Mais batu osiko bazo yasima na yo. Yaya yo zo sungaka bango bazo leka yo. Ozo bunda avec le pain. Tu te bats avec toute ta force. Yaya okoma lokola ozo aider. Bato yo ozo aider. Okoma kaka yewa na sombi lupango. Yewa na zabo. Mais yo okoma kaka lokola mpunda na bango. Ozo bunda kaka ne loko moko wana bango ba leka kayo. Yaya je prie ce matin que mon Dieu te fasse comme Joseph. Joseph Azaki escalier selon Dieu et une bénédiction pour sa famille, une bénédiction pour la nation. Yawon Zamba Lola, assemble la paix Loboko naye. Loboko est localisé à Joseph. Et puis Misaye na prison. Et Kotiseye na royauté. Et Fandisiye na kita bokonzi. Akomi kokonza na boka bapaya. Nazo déclaré na tongo na lelo. Na yebite mboka nini yozo landanga. Peu importe mboka yozali. Que la main de mon Dieu. Que la main puissante de mon Dieu. Localise ta vie. Et ça la vie na yo escalier. Loko na Joseph. Ozala escalier. Bénédiction pour Nabat. Bénédiction pour la nation. Bénédiction pour la libota na yo. Bénédiction pour l'église corps du Christ. Bénédiction pour na foyer na yo. Bénédiction pour na bana na yo. Zala escalier na sens ya malam. Zala escalier na sens ya malam. Oyo nzamba lingi. Mais oyo milimo oyo elingite. Zambe nanga apambola bino. Yaya tozo sambela. Na lito sambela na tongo na lelo. Zamba luna. Ozan zambe. Nangito banda ko adorer Nzambe na tongo na lelo. Banda ko réaliser combien il est grand, combien il nous protège, combien il veille sur nos vies, sur la vie de nos enfants. Il veille sur nos familles, sur nos biens. Nangito banda ko adorer. Personne n'est comme lui. À qui pourrais-je te comparer ce matin, moi Jésus, mon amour? Yaya banda ko adorer. Kombona Yesu ezali na nguya. Kombona Yesu
ezali monene. Kombo na Yesu ezali na nkembo, ekopesa lobiko, ekopesa esengo, ekopesa kimia mapamboli. Oh, kombo na Yesu ezali na nguya, kombo na Yesu ezali monene, kombo na Yesu ezali na nkembo, ekopesa lobiko, ekopesa esengo, ekopesa kimia mapamboli. Ye banda kwa adore aza nzambe, banda ko zongisa matondi epai na ye, aza mobateli, tala ndenga bateli obutu mobimba. Ozaki na contrôle à souffle na yote, mais ce matin, apesi yo susupema. Nani to mekisana, oh Jésus, tu es le gardien de nos vies. À qui pourrais-je te comparer ce matin, Jésus? C'est toi qui as veillé toute la nuit sur nos vies. Laisse-moi t'adorer, laisse-moi t'exalter. Laisse-moi te célébrer, notre souverain bien, notre forteresse, Jésus. Oh, sois loué, sois béni à jamais et à perpétuité. Personne n'est comme toi. Personne ne peut protéger comme toi. Personne ne peut garder comme toi. La Bible déclare que c'est lui qui garde Israël. Il ne sommeille ni ne dort. Jésus, tu as privé tes yeux sommeil pour veiller à nos vies, pour veiller sur nos maisons. Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'exalter? Pourquoi ne pas te célébrer? Sois béni à jamais, à perpétuité. Le puissant de Jacob, c'est toi Jésus. Le ressuscité du troisième jour, c'est toi Jésus. L'étoile brillante du matin. Oh mon Jésus, mon amour. Mon âme te loue, mon âme t'exalte ce matin. Mon âme t'élève, mon âme te célèbre ce matin. Tu es d'une dans nos vies. Tu es d'une ce matin de recevoir des actions de grâce, Jésus. La magnificence, la puissance et la gloire quand tu en mérites. Alléluia. Tu en mérites dans nos vies. Osons mériter, yango Jésus, au mérité. Au mérité, au mérité. Alléluia. Au mérité, nayo Yesu, au mérité. Au mérité, Jésus, au mérité. Au mérité, au mérité, au mérité. Mon âme t'élève, mon âme te loue, papa. Parce que ce matin, tu viens encore de renouveler à moi ta bonté. La Bible déclare que chaque matin, tu renouvelles ta bonté. Merci pour la bonté à Sika. Oh, Yesika Tinabiso. Nandimi na tongo ya Sika. Ba membre nyonso ya nzoto ya Sika. Motema ya Sika Jehova nangai. Ba pumo ya Sika Rabuni. Makolo ya Sika, mikwa ya Sika. Misu ya Sika, cerveau ya Sika. Ate zande loko moko kotaki anomalie. Ate ba etu kosa l'échange na butu na lelo. Nga na adore parce que ce matin, oyesi nyonso ya Sika Elohim. Ceux qui va jouer, qui va tromper na ngai. Ba chanza ki yango ba pesa ki ba plastique. Pour être na botate parce que la nuit, il y a des choses qui se passent, Jésus. Mais comme tu m'as fait la grâce de me réveiller ce matin, je te bénis parce que yo pesinga matrice ya Sika. O pesinga ba trompe ya Sika Nzambe. O pesinga motema ya Sika. O ezo bela te ba pumo ya Sika. O pesinga makila ya nzoto ya Sika. O efandi na ba infection te yango na adore yo. Yango na exalté yo. Bonté ya Sika nyonso ya Sika. Mupepe ya Sika na kati na mardi ya lelo. Yango na tombolo libanga ya talo ya koye kamela. Eliki ya ba santo za yo Jehova. Zolo kumu ezangi ndelo na tongo na lelo. Mo santo na Israël. Na tomboli onkolo na bilembo. Papa yaya tozo kende kosenga. Mawana nzambe na kati na bomwe na biso to sambe na kombo na Yesu Kristo. Mawana yo nzambe, mawana yo moyenge bene, yo kama wa papa kobwaka te Jehova, yo kama wa papa kobwaka te Rabun, yo kama wa papa kobwaka te moyenge bene, nzambe yo kama wa, papa yo kama wa, Jehova yo kama wa, toza bana na yo, Bible lobi na biso, ce que le baki otala mabe, mutako umela na présence no azalité, bolimbisi ya masum, écoutami na yo yango bat nyonso mabanga kayo nzamba lola yo kamawa mo santu na Israël yo kamawa mo konzi monene yo kamawa libanga ya basantu yo kamawa kolo na bilembo yo kamawa to sengi mawa na yo likola libota nyonso ba Mardoché na babiso mabota
Yokamawa limbisa na kombo na Yesu Kristo. Ya to kesenga mulimo mo santu na Nzambe atonda kati na bomo na biso to sambe na kombo na Yesu Kristo. Nous te désirons les paraclets de l'Éternel. La Bible déclare que ne vous enivrez pas du vin et de la débauche, au contraire soyez remplis de l'esprit. Remplis-nous ce matin de ta personne, remplis-nous ce matin de ta puissance. Nous sommes ivres de ta personne. Nous voulons être ivres ce matin. Remplis-nous de ta personne, remplis-nous de ta puissance, que l'huile fraîche se répande sur nos têtes ce matin, comme David a dit, tu répands l'huile fraîche sur ma tête et ma coupe déborde. Ce matin, que nos coupes à nous débordent de ta puissance, débordent de ta personne, débordent de surnaturel, débordent de pouvoir, débordent d'autorité. Oh Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous. Remplis-nous ce matin. Tondi sabiso. Tondi sabiso, nanguya na yo, baki sanguya, tondi sanguya, baki sanguya, tondi sanguya, baki sanguya, tondi sanguya. Augmentation de ta puissance, augmentation de ta puissance, que ta puissance déborde en nous, que ta puissance déborde en nous, que l'onction déborde en nous, au nom puissant de Jésus-Christ. Psaume 18, verset 48, sinon 49, Tozotanga. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'a sujetti le peuple. Nzambe oyo, aza oya vanjaka pona tina nangai, ye oya konzaka batu. Qui me délivre de mes ennemis, tu me lèves au-dessus de mes ennemis, de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. Bible lobi, Nzambe oyo a délivraka na bangunda. Yana ngo kende kosenga Nzambe. Parle à ton Dieu ce matin. Le Dieu de ma délivrance, délivre ma vie contre tout esprit qui ralentit ma destinée. Nzambe ya délivrance nangai. Nzambe ya bokangola minangai. Kangola bomo inangai contre milimo nyonso. Oye zoya ko ralentir destiné nangai. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Eke yanda bakamana. Shinda baba eke meni brakata yebe. Mayendo boko monotizis kondo yanda bakamana. Meru zapaya. Eke meni brakata yebe. Kondo robo sheke meni brakata yebe. Ekalabaye enkalabasika yobo. Mayendo boko monotizis kondo yanda bakamana. Eke meni brakata yebe. Eke meni brakata yobo. Kondo robo sheke yaba. Mayendo boko monotizis kondo yanda bakamana. Le Dieu de ma délivrance. Le Dieu qui délivre. Me robo shinda yanda bakamana. Kemeni brakata yebe. Yakako kangola bomo ya papa moko. Kangola bomo ya mama moko. Contre milimo oyo. Et je yako talenter. Et je yako ralentir. Oye sa destinée na ye. Oh, mo santu na Nzambe. Nzamba lola. Mo kango ya Israël. Kangola mabota na tongo na lelo. Shalom ya Iza. Nzamba pambola yo. Akangola bomo ina yo na tongo na lelo. Nzamba lola kangola. Nzamba lola kangola. Nzamba lola kangola. Mo kangoli malamu. Kangola biso. Kangola bafina biso. Contre ma puissance oyo. Au nom de Jésus-Christ. Yaya parti B et lobby. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. Yebisa Nzamba lola. Atombo la bomo na yo. Likolo ya ba adversaire na yo nyonso. Epe ba mona élévation wana na kati na bomo na yo. Bible lobi. Nzamba zo tombo la nga liboso ya banguna na ngai nyonso. Pena batu nyonso oyo bazalaki ko menacer ngai ko sala nga violence. Na tongo na lolo yebisa Nzambe. Tombo la vie na ngai. Liboso ya banguna na ngai pe ba mona élévation wana. Ya ezana batu mususu balobaka. Ezana babota mususu. Ezana banguna. O basi bakanga balobi ye akotika la komona kabolamu te ye aza escalier. Na yebisa Nzambe tombola ngai. Ba mona ke o balobaki ekokisami te. Na komi pe musika, na pambolami, vi nanga pe bongi, vi nanga pe changer. To sabe na kombo na Jésus. Alléluia.
ekemeni brakata yebe salanga na mona e papa salanga ina mona e Jova salanga ina mona e papa salanga ina mona e sembola loboko e yaya sembola loboko e Jova sembola loboko e papa sembola loboko e salanga ina mona e yaya salanga ina mona e papa salanga ina mona e Jova salanga ina mona e souviens-toi de moi e yaya souviens-toi de moi e Rabbi souviens-toi de moi e Shilo souviens-toi de moi e wapi yomo tomboli na bana e wapi yomo pesina makasi yaya wapi yomo lomeli abasantu e wapi yo papa e tombola nde bana e Shova tombola nde bana e Rabi tombola nde bana e Shilo tombola nde bana e Psaume 37 verset 10 la Bible déclare encore un peu de temps et le méchant n'est plus. Tu regarderas le lieu où il était, il a disparu. Bible lobby encore un peu de temps. Mutuna kenze. Akozala lisusu te. Pe okotala. Esika oya zalaki. Okomona lisusu te. Ya ozo kende kosambela. Mutu nyonso azosala vi na ngai escalier. Alimwa. To eloko nyonso ezosala ke nazalaka escalier ya bato. Elimwa. Ya yata bazo ba méchant. Méchant eza ko englober eloko nyonso. Méchanceté eloko nyonso ya mabe. Eloko ni tamsu na vi na yo. Ezosala ke oza l'escalier. To mutu nini. Molimo nini esali ke oza l'escalier. Bible dit encore un peu de temps. Les méchants ne plus. Okota le sika zalaki. Okomona ya limwe. Banda ko sambela na bomoi. Mutu nyonso asala vi na ngai. Eza l'escalier. Mutu nyonso asala vi ya bandeko na ngai. Eza l'escalier. Mutu nyonso asala na kati ya libota na biso. Tozala l'escalier. Tomona kama mabota musunde ezo kende liboso. Tomona mabota musunde bazo sepela. Tomona libu mususu nde bazo bala biso tobala kate. Tomona libu mususu nde bazo bonga biso tobonga kate. Oyo nyonso asala biso tozala l'escalier. Ali mwana tongo na lelo. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Allez-moi. Allez-moi. Oyo nyonso asala ke vina ngai eza l'escalier na tongo na lelo. Allez-moi. Bible y encore un peu de temps. Aoumela soute na se na moi oyo. Aoumela te. A continuer ko tambola likola mo kongo na ngai na tongo na lelo. Allez-moi. Allez-moi. Mutu nyonso asala vie ya baleki na ngai escalier. Allez-moi. Mutu nyonso asala vie ya bayana na ngai escalier. Allez-moi. Mutu nyonso asala bandeko na ngai na libote escalier. Allez-moi. Allez-moi. Allez-moi, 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 mutu nyonso ya mabe, mutu nyonso ya nkenze, allez-moi, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ésaïe 52, verset 22, qui n'en a 23. Bible zoloba, Yahweh mokonzi, totanyomba mona lingala, na kumna lingala, Yahweh mokonzi na yo, pe nzambe na yo, akobatela ekolo na yo, pe alobi na yo boye. Nakolongola na maboko na yo, kopo oye pesaka kizunguzungu, kopo oye pesaka retard na vie, kopo oye yaka kopesa makambu na yo nyonso na sima, kopo ya kanda na ngai, okomela yango lisusu te. Napesi yango na bato oyo bazalaki koboma yo. Ba oyo bazalaki koloba na yo. Lala na mabele poto tambola likolo na yo. Ya solo olalaki na mabele balekaki nzela bazalaki konyata mukongo na yo. Yaya maloba la nzambe elobaka nyonso. Bible zoloba, to uchuko tanga on a lingala za clair, moi to répéter ça te pour attendre, to zo sambela. Na ko sambela te comprendre les soucis. Ya to zo sambela. Bible zoloba que
batu oyo bazalaki kosala nini koleka likolo ya mukongo na yo donc bakomisaki mukongo na yo lokola nzela ozokende kodeklare na ntongo na lelo nakozala lisusu escalier ya batu te yaya banani oyo basali yo escalier mpo na nini te ozala no escalier kaka ya nzambe na pambolami mpe na pamboli bato me mpo na nini nga nazobunda ya mokena nazobunda nazosunga okosutika mutu wana aleki yo mutu oyo osungaki akomi likolo na mutu oyo osungi abongi kole te ozodeklare na ntongo na lelo nga nakozala lisusu escalier ya mutu te tosambeli na kombo na Yesu Kristo alleluya nakozala escalier te nga ida na kombo na Yesu Kristo nakotikala kozala escalier ya mutu te au nom de Jésus nakozala escalier ya mutu te au nom de Jésus nakozala escalier ya mutu te nakozala nde escalier na ndenga malamu nakozala escalier na ndenga mabete mutu moko te kotambola likolo mukongo na ngai nakozala ka roulage te na yango au nom de Jésus nakozala escalier lisusu ya batu te nakozala escalier lisusu ya batu te nakozala escalier lisusu ya batu te naboyi yango me brozo shinda yanda bakamana kemeni brakata yebe me brozo yanda bakamana ke yanda bakamana nakozala lisusu escalier ya batu te au nom puissant de Jésus-Christ tozo sambela kana na même passage ozoki sambela mutu nyonso oyo alokaka vi na yo po ozala escalier ya batu nyonso asala ke yo ozala escalier ya batu na tongo na lelo ezongela bango Bible lobi yango balobi alobi wapi yango ba oyo bazalaki koloba na yo lala na mabele pe totambola likolo na yo ya solo olalaki na mabele baleki nzela bazalaki konyata mukongo na yo yaya ozokende kosambela mutu nyonso oyo alokaka vi na ngai acha eloko moko tasali eloko moko kengana koma escalier nyonso ya sala kati na nga nyonso ya tia kati na ngai na tongo na lelo yaya ezongela bango basala nge escalier bango mama koma escalier basala fina nga lokola nzela batu bayaka banyata baleki babongi nga nazaka wana batu bayaka banyata baleki bakeli boso bayena sima na nga bazwi mikanda bayena sima na nga bazwi misala babotami na misu na nga babali yaya loba na tongo na lelo eloko nyonso basala ponga naza l'escalier na tongo na lelo ezongela bango na kombo na Yesu tosambeli ezongela bango au nom de Jésus ezongela bango eloko nyonso basala na kati ya bomoi na ngai po ete na koma escalier batu bayesima baleki ngai batu bayesima banyati likolo na ngai baleki ngai na bokoli bango baleki ngai na salisi bango baleki ngai na lakisi bango te na boyi eloko wana esalaki eke nga naza l'escalier ezongela bango au nom puissant de Jésus-Christ. Psaume 18 verset 44 à 45 Bible lobi boy olongoli ngai na maboko ya batu oyo batombokelaki ngai obateli ngai po natambwisa biloko oyo nayebaki te bato oyo nayebaki te bakomi kosalela ngai yaya ozokende kosambela awa nzamba zoloba Bible zoloba nzamba longoli yo na maboko ya bato o basala nini bazalaki kobundisa yo bazalaki konyokola yo bazalaki kotambola likolo mukongo na yo batu oyo yebite basali nini bakomi kosalela yo yaya yo salelaki batu basalelaki yo mukongo baitilizaki yo lokola escalier batu baleka batu babongi mais nzambe Bible ezoloba awa bato yo yebite bakomi pe kosalela yo Bible zoba na Proverbe 16-17 quand l'Éternel
approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Yaya nzambe azana makoki ya koutiliser kaka batu oyo basalaki ko comme escalier yaya ba na nzela na bango basungi yo yango nde Bible so soki nzambe approuve yaya a disposer ka même bateau batelemelaki yo ba comme escalier pona yo bonga ba comme escalier pona yo zo musala ba comme escalier pona yo makambo ke liboso ba comme escalier pona yo zo mukanda na tongo na lelo zo kende kosambela ngai na kozala lisusu escalier ya ba ennemi na ngai te kasi bango nde bakosala pona ngai Bible obi bateau na yeba kite bikolo na yeba kite bango nde bakomi kosalela ngai banda ko déclarer na tongo na lelo ngai Ida ngai Mami ngai Isa ngai Bernice ngai Mutuboy ngai Rachel ngai ndakozalaka lisusu te na vie na ngai escalier po na banguna na ngai me bato nga na yebi te bango nde bakosalela ngai banguna na ngai bango nde bakozala escalier po na ngai to sambe na kombo na Yesu Kristo haleluya me kala bazika yebe nakozalaka lisusu escalier pona banguna na ngai te nakozalaka susu escalier pona banguna na ngai te me bango nde bakosala pona ngai bakosala pona ngai bango nde bakosala pona ngai bango nde bakosala pona ngai bango nde bakozala escalier pona ngai nakozalaka escalier ya mutu moko te nakozalaka escalier ya mutu moko te esika nyonso nga nakozala bisika nyonso nga nakokende nakozalaka escalier te me bato balingi basala ngai escalier bango nde bakosala na service na ngai bango nde bakosala po na ngai bango nde bakoya na nzela na ngai po basunga bango nde bakoya na nzela na ngai po bafungola ba porte bango nde bakoya na nzela na ngai po bapistone ngai Ida nakosalaka lisusu te nakozalaka escalier ya batu te mais batu nde bakozala escalier na ngai nzamba ko disposer favorablement na égard na nga même ba ennemi na ngai po balakisa nga nzela my God po balakisa nga porte kokota po balakisa nga sika ko introduire ba dossier po balakisa nga sika ko tika CV po balakisa nga sika ko rota visa po balakisa nga sika ko voyager po balakisa nga ndenga ko soma ba marchandise po balakisa nga ndenga okanga ba conteneur nzamba ko disposer favorablement na égard na ngai même muto alinga kokota nga nzoki pour azala bénédiction pour nanga yango nazo déclarer ndenge Bible lobi ba nation oyo yebite bato oyo yebite bakosalela yo na tongo na lelo bakosalela kangai bisika nyonso nakozala ka sur escalier te mais batunde bakosalela ngai au nom de Jésus-Christ. Genèse chapitre 12 verset 2 nzamba zo ban Abraham je ferai de toi une grande nation et je te bénirai je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Dieu fait de moi une grande personne ici sur la terre. Nzamba Abraham a Nzambe na biso. Abraham a papa na biso. Toza ko hérité ba promesse na ye. Oyo Nzamba loba pona ye eza popé pona biso. Nzamba lobi je ferai de toi une grande nation. Loba Nzambe, fais de moi une grande personne ici sur la terre to sambeli. Alléluia. Nzamba lola, salanga mutu munene na sena moyo. Il n'y a que toi qui élèves. La Bible déclare, de la boue tu retires l'indigent pour les faire asseoir avec le grand de ce monde. Bible lobi que tu prends les choses qui n'ont pas de sens pour donner valeur. Tu prends des choses rejetées par les hommes, pour élever. Tu prends des choses, dans la boue, pour élever. Jésus, ce matin, n'a pas de pain na yo. Biloko pamba loko la biso. Biloko bois kama. Biloko ezanga nango valeur. Na tongo na lelo. Nzambe, tu es capable. Yakosala ngai, une grande dame, une grande personne ici sur la terre. Bible lobby, l'élévation ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, mais de l'Éternel, ni par des diplômes. Namoni ba licencié, bazo chichilar. Namoni ba ingénieur,
tu n'as pas l'idée qu'un ingénieur, Namona Batomayele, Basilisa ba doctorat, Yaya Azo Rompoint. Mais Yaya, ce n'est pas par des diplômes. Si ta grâce me localise, Yaya, tu peux me ramasser. Même dans une famille, oh, ezanga combo. Même la famille, oh, ezanga griffe. Même les sika, oh, ya potopoto, fazer, ya bilala na wenze, okoko tombo langai. Ce matin, Yaya, Bible lobby, osala kangolu, na oyo lingi. Fais de moi une grande dame. Fais de moi une grande dame. Fais de moi une grande dame. Salanga moi simunene na sena moyo. Salanga moi simunene na sena moyo. Salanga moi simunene na sena moyo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Bible les autres continue koloba. Nzamba lobi et je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand. Yaya nango qui est semble là dans Zambie. Nzambe fait de mon nom grand. Que je devienne. Nakoma miroir. Ya famille nangai. Ozo sambe le pain dans Zambie. Loba Nzambe. Sala kombo nanga munene. Nakoma miroir ya famille nangai. Oyebi soko komi miroir famille no mutunyo satala. Mutunyo sanga komi tala na kitala tala. Nzamba salo kitala tala famille na yo. Loba na tongo na lelo Nzambe salangai kombo nangai koma munene na koma pe miroir ya famille nangai to sambe na kombo na Yesu Christ. Alléluia. Me robo shinda yanda bakamana sala kombo nanga munene Nzambe na koma miroir ya famille nanga na koma miroir ya famille nanga salanga kitala tala libota nangai salanga kitala tala libota nanga Nzambe salanga kitala tala libota nangai salanga kitala tala libota nangai. Fais de mon nom grand kombo nange koma munene na sena moyo. Qu'on parle de moi, qu'on parle de moi, qu'on parle de moi, qu'on parle de moi. La Bible déclare, alléluia, le disciple n'est pas plus grand que son maître, mais tout disciple accompli, il est comme son maître. Mon maître, son nom était grand. Mon maître, son nom est grand. Nzambe salape kombo nangeza la grand. Mais robo shinda yanda bakamana. Kombo ya maître nanga Jésus-Christ est grand. Ngai pe lokola disciple na ye. Sala kombo nanga grand. Sala kombo nanga grand. Fais de mon nom grand. Me kalabazika yebe. Kondo robo sheke ya baba. Nakoma miroir alibota langa Nzambe. Nakoma miroir alibota langa Nzambe. Olobaki na Abraham. Je ferai de ton nom grand. Et Nzambalola. Na tongo na lelo. Naza ko actualiser maloba oyo. Et commander yanga Jehova. Et commander yanga le Dieu de la Bible. Sala kombo nanga munene. Nakoma kitala tala libota nanga. Nakoma kitala tala libota nanga. Nakoma kitala tala libota nanga. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Nzambalobi. Et tu seras une source de bénédiction. Une source de bénédiction. Milimo bazo sala ke yayo kende liboso te okome escalier. Pona bango yo obatu bazo leka yo bazo bonga yo zaka bonga. Mais pona Nzambe lingi yo komande liziba ya lipamboli. Otondi nango ozo pesa. Yana lingo banda ko sambe na tongo na lelo. Yebisa Nzamba lola. Fais de moi une source de bénédiction. Si tu es une source de bénédiction, lizibeka ukakate. Et Rosala, no kwa sengi opesi, tu ne sens rien dans tes finances. Yaya sengi opesi, tu ne sens rien. Donc, on se sentir baisse, on se sentir, c'est comme si on l'envoie de nos côtés. C'est ça, être une source de bénédiction. Yaya, on a besoin de ça. Yaya, calcule les athées. Mbalamoko. Dei moko zaboy. Mbalamoko. Problème intervention chirurgicale. Mbalamoko. C'est ça, être une source de bénédiction pour ta famille. Dieu peut aussi le faire dans ta vie. Bible le dit, ce matin, demande à Dieu qu'il fait de toi une source de bénédiction. To sambe na kombo na Yesu Christ. Eta yeke yanda bakamana. Mabrozo shinda yeke meni brakata yebe. Fais de moi une source de bénédiction. Fais de moi une source de bénédiction.
pour mon foyer, pour l'église corps du Christ, pour ma famille, pour mes enfants, pour les tierces personnes. Fais de moi une source de bénédiction. Fais de moi une source de bénédiction. Je t'en supplie ce matin, mon Jésus, mon amour. Fais de moi une source de bénédiction. Salanga liziba ya lipamboli. Liziba ya lipamboli. Liziba ya lipamboli. Source ya bénédiction. Lizibo eko kaukakate. Na pesi na orphelina na kaukite. Na tongi na kaukate. Na pesi na mabota na kaukate. Na pesi na bandeko na kaukate. Fais de moi une source de bénédiction. Fais de ma vie une source de bénédiction. Nzamba Abraham na osengo na tongo na lelo. Fais de ma vie une source de bénédiction au nom de Jésus-Christ. Banda ko couvrir ce qu'on vit na yo. Pe reste ya ba moi na yo na makila na Yesu. Bible lobi le sang vous servira de signe. Banda ko zipa nyonso ya yo. Nyonso ya bana na yo, ya libota na yo, na kati na makila na Yesu. Pe moi na biso ya sikatokoti, ti na décembre, couvrir yo na makila na Yesu. Ezala invisible, na ba calendrier nyonso ba sorcier. Ezala invisible, na ba plan na bango nyonso. Ezala invisible, na ba date na bango. Ezala invisible, na ba l'heure na bango. To sambe na kombo d'esprit. Alléluia. Makila na Yesu, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, je libère les sangs, j'applique les sangs de Jésus, le sang qui parle, le sang qui protège, le sang qui épargne. La Bible déclare, c'est par la foi qu'il fit la Pâque et l'aspersion du sang, et l'exterminateur ne toucha point au premier-né d'Israël. Natongo na lelo, c'est par la foi que je libère le sang, c'est par la foi que j'applique les sangs, na libéré makila, na bomo ya ban, na bayanga libota nyoso mardoché, ya armée de la foi, na jour, na ba mois na ngai, na ba jour na biso nyoso, na miko na biso nyoso, oye tikali nzamba pesi biso, e bomba mana makila, ezala invisible, intouchable, na ba agenda nyoso kindoki, na misala nyoso kindoki, ba mona bisote, ba dacho batia ba sacrifice, ezala pona biso mabota, ba mona te, ba sanza na biso, ezala couvert na makila, banda na avril, kino na décembre, et bombama, au nom de Jésus-Christ. Banda ko pambo la journée nzamba pesi yo, to sambeli na kombo na Jésus-Christ. Éternel Dieu Père de toute gloire, na telemi pona ko pambo la, mukolo yo pesi ngai. Bible lobi, c'est un prodige en osier. Voici la journée que l'Éternel Dieu a faite, qu'elle soit pour vous un sujet de joie et de l'allégresse. Nandimi ke mukolo na lelo, lokola yo mto pesi ngai yango, mardi oza kitoko, na pesi yo nanu bondia, na tombelo boye ibolam, na kati ya ndaku na ngai, na bomo na ngai, na bomo ya bana na ngai, mardi ndengo za kitoko, ndenge nzamba pesi ngai yo, okomemela nga mabete, okomemela nga obalonda ki butu te, mais ozo bimisela ngai, o nzamba tie kati na yo, o bimisela nga esengo, bimisela nga mbongo, bimisela nga elonga, bimisela nga protection, bimisela nga sécurité, bimisela nga bilei, bimisela nga lipamboli, bimisela nga ba porte ouverte, bimisela nga ba opportunité bien, bimisela nga de bonnes choses, na kombo na Yesu, mai na biso eza béni, biloko na biso tokoli eza béni, bilamba tokolata eza béni, bisika tokonya te pambolami, nyonso ya biso, elatiami na nguya, eloko moko te, ekotelemela biso, ekomela biso, ekotelemela biso, ekomela biso, toza invisible, intouchable, na programme nyonso mabe, ya journée à lelo, ya banguna, na kombo na Yesu Christo. To pesi nzambe, merci pour yo ki lo sambo na biso, to sambe na kombo na Yesu Christo. Lokumu ezongela yo nzambe, yo oyo kaka lo sambo, baki nyonso bayaki epai na yo nde to pusana ki, merci pour na koyoka biso, to lobi muke nzambe, na mato yune sonne bele, okozongisi la biso, o délai ya ba demande na biso, biso to kote makapo na kotato na yo, zwa lokumu ezangi ndelo, na kombo na Yesu Christo. Yaya, nazo déclaré pour na bomo na yo na tongo na lelo, ozo landa ba déclaration prophétique na ba amen. Éternel Dieu Père de toute gloire, na telemi en qualité à mosal na yo, nazo pambola libota nyonso o bazola nanga na tango oyo au nom de Jésus. Na ba oba kolanda ka ba vidéo na sima au nom de Jésus. Na lobi bomo na yo e pambolami. Bomo na yo e pambolami. Bomo na yo e pambolami. E loko nyonso oyelingi kosala bomo na yo lokola nzela ndenge Bible lobi
et loko nyonso basala ki déjà bon moino lokola nzela basalela ki lokola balabala batu balekaka na tongo na lelo na lobi oza relevé au nom de Jésus na telle mission au nom de Jésus bakola lisayote okozala ki escalier te oza côté le nom de Jésus oza côté le nom de Jésus yonde okozala escalier pour na batu okopambola batu okozala source ya bénédiction oza source ya bénédiction oza source ya bénédiction pour na libala na yo pour na mwasi na yo pour na bana na yo pour na bandeko na yo pour na église corditrice bisika nyonso yo kozala na yo oza source ya bénédiction au nom de Jésus Christ nzambe nanga apambola bino tozo sala appel na mutu nyonso oyo nanu ayambi Yesu Christ te lokola nkolo pe mokonzi abomo na ye ozolanda nga na lusambo oyo tosambeli olobi kolo Yesu naza mosumuki na yo kimungongo na yo na fongoli motema na ngai yaka okota ofanda okamba ngai po na libela kino yo kozonga na kombo na Yesu Kristo yaya tokomi na suka likambo na nga na koloba to s'abonner massivement na chaîne na biso ya YouTube to partager ba vidéo to commenter to liker eza eloko moka malamu to commenter yaya to s'abonner vraiment to s'abonner ba chaîne na biso pe ba inscrire et mata à lundi sou ba tu peux ba découvrir oyo eza ba programme oyo ba kozala bénéficiaire nango ndenge ngai na yo pe to so bénéficier nango nzambe nanga apambola bino bobo sanate na TikTok pe to na page na biso les compagnons de Mardoché bo s'abonner pe liloba nanga suki ezali Jésus-Christ revient bientôt to bongola mitema to banga nzambe to tambola kati na solo nzamba kozanga te na ko enlever biso to bika kembo na ye tangu Yesu Kristo akozonga. Que mon Dieu vous bénisse. Eza mama ya ba Mardoché na yebisa bino na lingi bino mingi bosa ana motema to mona ni lobi ceux qui nzamba lingi et ceux qui Yesu Kristo azongite. Ciao.